Merci à Dieu pendant 30 secondes. 30 secondes. Dispose ton esprit. Dispose ton esprit. Merci Saint-Esprit. Et ensemble, merci pour ta présence. Et ensemble avec les saints, nous disons 3 fois Amen. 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 Tu as raison d'apprendre. Que Dieu bénisse. Moi aussi, nous allons faire le matin. C'est bientôt ouvrir ça pour Patrice Galelo. Instrument où nous avons utilisé pendant la bénédiction. Amen. Nous avons fortement béni la présence de Maman Jeannette. Je crois elle-même pour se présenter. Mais nous allons ma voisine on vous a la déchuter. Oh, peut-être les gens accueillis au Amazon le Bélaï à travers nous. Amen. Amen. Et sans plus tarder, nous toujours avec sa servante. On acclame pour le roi de roi. Jeannette, Dieu te bénisse. Shalom Église. Shalom. Shalom peuple de Dieu. Na pamboli nzambe makasi mpona mokolo lelo. Mokolo lelo eza mokolo moko ekokani na mikolo nyonso te. Yebisa mikolo aza na gauche na droite na yo. Mokolo lelo eza mokolo ekokani na mikolo nyonso te. Nzambe oyo asali biso na yo ngolo ya okomisa pokwa lelo napesi ye premièrement merci parce que aza nzambe asalaka makambo na ye nyonso ezalaka toujours parfait et puis azalaka na hasard te. Alors sans plus tarder nakopesa mpe papa na biso mosali na nzambe papa Alex, merci beaucoup. Nzambe apambola mpe ye parce que epesameli moto nyonso te atikela yo cher. Alors on est au Benyango cher, les alliés cher paix vraiment. Ce qui a tiki ngana télémanoso na bino ainsi que la trône ya papa na biso, c'est parce que azana confiance en Zambé na ngai. Est-ce que tu peux connaître la paix papa na biso Alex na Zamba pambo na biso, c'est un oya télémi liboso na bino, kombo na ngai maman Jeannette. Bandeko oyo bakoti kobenga ngai maman Jeannette, bamoni mpe bakoti kobenga ngai prophétesse Jeannette, baoyo mpe bakosepela kobenga ngai sœur Jeannette kaka bino. Alors nazali ndeko ya mwasi oyo wapi na nzela na ngai na parcours na ngai ya vie nzambe asalelinga makambo ebele yango nde esali ke ngai na yo tokutana lelo pour que nayekoka na kotémoigner monene oyo nzambe asali na kati ya bomoi na ngai. Amen. Est-ce que vous pouvez être là et se maboko le lait à bongo la vie? Alors, nakopé sa témoignage nangai. Nazali ndeko oyo wapi na zalaki na vie moko na botami na kati ya famille de tobenga ba polygame. Papa na biso aboti biso na basi ebele. Maman na ngai pe aboti ngai aboti biso na ba papa ebele. Alors ce qui fait que biso nyonso toyebi surtout vraiment na ba Kinshasa na biso oyo ko vivre nde tobengaka na ba step moda ba maman ya mbanda. Alors esalaki que vie ezalaki moi vraiment
compliqué ma casse. Mais papa azalaki na mbongo ebele. Et pour ça que na komaki na âge moko esengaki tobima libanda ya Congo. Tokende ko vivre libanda na mboka Chikapa pour naza muluba. Papa memaki biso kuna. Alors ce qui fait que na komaki kuna et ça là qui que naiki ko lokola naeba kinzambete et puis ma loi était les marqués parce que papa nangaza chef coutumier et pour ça là que na bandai ko tambola vraiment malamu te. Alors tangu grande sœur nangai oyo ngai na landi na sima aiko ya Kinshasa et ngape na sorti décision ya kozonga Kinshasa. C'est par là et c'est comme makamnyo so et bandaki. Alors on a éco comment na kati ya Kinshasa ce qui fait que nazalaki nesika kovanda te. Alors naye kovanda des pasteurs nangai après quelques temps nazokende na mwa lobango mpona bandeko to ebana comprendre parce que message eza molai to mekana ko résumer yango. Naye kovanda des pasteurs nangai naye kolongwa wana. Donc naye kolongwa ce n'est pas que tobebanaki na ye mais vu que ya mobali azalaki na ye to s'attendaki te nakomi kovanda pa baninga. Donc na komo vande pa baninga o na fande pa na bango et senga ki siko que ndenge tozo vanda wana il faut to salisa bango mo poto lia. Alors na wana na salaki na âge ya 15 ans et demi na zokende 16 ans. Et yé pour ça là que na salaki na mbongo te. Alors camarade nanga lokola linga kinga mingi a proposé nga yebisinga lobi ozape moi sikitoko noko na biso azalaka musicien en fait azal musicien est-ce que la copie kokende kotika ote parce que kunande akansaka ba danseuse lokola ba danseuse bazaka berger pa na ye esunga yo pozo ka place kovanda okende kovanda kuna et c'était par là na yaki kontima donc na komaki kuna na yeko koma danseuse. Alors tant na bandi ko sala musala wana na salaki yango vraiment tombe la été mais j'avais compris que c'est le Seigneur a permis qu'il a les cananzela wana pona lelo ezala témoignage. Alors na kati ya kosala musala wana na yebi ke bande ko bele bazolanga ngai peut-être ngana lekaki na nzela wana mais yo olekaki pe na nzela wana na ndenge mosusu et kosala que donc tozali kobina ngana zana ngamwa na ndako na yebi na nga eloko te mais baninga o tozalaki na bango moko lokola lekaki nga mingi parce que ngana ende tozalaki lokola mwa kitoko na bato 16 nyonso. Alors aye koyebisanga lobi ke ozomona te ke biso nde tozali wana bango nyonso babinaka bien koleka biso po tokende kosimba kisi. Ce qui fait que lokola mpe nazalaki mwana na ye kondima toke na ye donc tokomi wana ngangango oyo tokoti na ndako na ye je me rappelle plus ezalaki soki quartier baquartier oyo ya kala ya kote ya Bonda okoti na bakati kuna. Alors donc tokomi wana ayebisi biso alobi ke ayebisi moninga na nga lobi ye akota ngana tika ngana lobi ye akota ngana tika na problème nini. Alors tant moninga na nga koti basololi esili nde siko na sima nango ayekoyebisa ye ngana kota ngana koti azwi akati bapoile na nga ya bomwasi akati bapoile na nga bomwasi atikali nango ayekopesa biso biloko moko mpe akati biso banzolo mpona loketo na katikati ya dolo eko zonga ona potobina ba makasi. Alors ce qui fait que tokomaki pe vraiment na impact vraiment mingi mibali tout ça bato bakomi ko s'intéresser plus mingi na biso et ye kosala que toyekolongwa wana parce que tozaki suspension na kozonga na biso na bandako nake kovanda epa moninga oyo amemaki nga na ndako ya nganga esali mpe ke tokomi epa na bango tokutani mpe na même vue il faut bosanisa mbongo mpo bolia. Alors nakomaki na vie moko oyo ya ke mibali bazali kolanda ngai ebele makasi siko ye ekomaki kosala ye zuwa et alors ye na mama na ye bakomaki kobaluka na nsima na ngai mpo balinga mibali na ngai sikoyo naye komona bongo na komona na epesi akanda nazwi na bimi kuna donc na bimi wana esika okende ezalaki te. Amen. Na bandi nakomi lokola liboma ntango na bimi na nzela na mituni na kokende wapi. Alors na bandi koluka par rapport à baninga na nga mosusu nake kosenga esika kose réfugié ntango nakomi mpe wana ekosala ke nakutani na boyfriend moko lokola nzali na nga bilingalinga
boyfriend moko ekolinga ngai alingi ngai ambandi komemanga na vie ya bapub. Donc dans série wana tobandaki kosala bapublicité ya basanga. Alors babandaki kotia ngai na bapano tout ça, babandaki kotia ngai na bapano ya tozosala bapub wana, ce qui fait que aye koyebisa nga lobi obinaka bien et aussi musicien, parce que aza musicien oyo ayeba na makasi na groupe oyo bazalaka BCDG batabwana. Alors oyo ya monene ya pembe ayebisinga lobi que azali kobina epa na ye, ayebisinga lobi namema yo kuna pour que obanda kotravaille kuna na temps oyo babanda kozwa bana mikie biso nyonso toyebi mwana moke oyo areniaka makasi wana na badanseuse. Alors ozalaki na temps wana nde sikonga mpe na ye konzima na le temps tozozela lokola nazalaka monene makasi ayebisinga kokovanda boye te, naza na pure vie na nga moko nazomema yo epa na ye en attendant au travail à Kakuna, ce qui fait que FK Kabakwano c'est makambo ya danseuse et puis na zuyo na ke na yo kuna. Alors makambo eko baluka na komi epa ya pure vie na ye tango moninga asepeli na nga lisusu baye kosalela nga passeport parce que ya kozwaka badanseuse po abima na bango bakende osala baclip libanda. Donc moninga asepeli na nga asaleli nga passeport nde bongo nayaki kobima Kinshasa. Alors mutu wana oyo asalelaki nga passeport ye nde azalaki papa ya bana na ngai. Maman Jeannette atelemi liboso na bino aza na bana 4. Alors ekosala que heure tobimi na ye na mboka libanda tokomi koévolue kuna na bandai kosala AR koya et puis kozonga na mboka libanda na bandai na nga kobeta bato. Mais lokola est que nazalaki toloba que abanaki ngai te mais nazali kovivre na kati ya lisumu ya ekobo toloba bongo. Alors lokola siko nazali kovivre na kati toloba na ndako ya libala tobenga mabongo na Kinshasa, mais en réalité eza libala te. Parce que lokola pona ko faire comprendre bato bazolanda biso et puis na bandeko nyonso bandi nazali kovivre na kati ya ndako ya libala en même temps nazosala ba bêtise. Donc na ye kozonga Kinshasa na bandi kovanda na kati ya Kinshasa na bandi kobima na ba musicien oyo toyebi babwaka ngai nde nazali balobaka que ba fille ya disque. Donc nazalaki ba fille ya disque oyo babwakaka na ba musicien na komeki kobima na musicien moko kaka nde nauti koloba na baoyo bakabwanaki oyo sikoyo ya mwindo nango musicien oyo alongwa aza sikoyo na ampere sikoyo ya makasi ye wana nde nakomeki kobima na ye. Alors nakobima na ye bandeko na ngai ekosala que abandai koluka koinitie ngai mais Nzambe azali kolinga te parce que nazalaki na elembo ya Nzambe na kati na ngai. Sikoyo soki eke nabimi na ye ekosala que azoyebisanga lobi ozomona te koza mwasi kitoko baninga na ozala bango nyonso baza ya kokanga me ye oza motakala kana bandeko comprendre te oza motakala ozosala ba business moza motakala il faut mikanga nzoto. L'autre fois ayebisinga lobi tokende pas père spirituel na biso toye kokende na église na bango na église yango tokomi kuna leloko nazalaki etone toutaka concert nalati baboute kilota mokie jaquette likolo donc toloba nazalaki sexy mais na koti église na sexy. Et puis ce qui était compliqué na kati ya église yango babondela bandenge biso tobondela awa te bazali kobondela ntango tokoti bato nyonso bazalaki na silence. Maître wana nde atiaki kiti liboso baza na bakitare te banini te bainstrument te nyonso eza te siko bato nyonso bavandi namoni bazoloba kaka soki alobi oyo akati oyo azwi siko nga mpe na curiosité nazotuni toza wa nabisinga vandani mais nakovanda nengengengenge okanga miso na bete makambo boye abakangaka miso te nakokanga miso ndeni parce que nayebi esika naza te. Alors ce qui fait que esali sikoyo que tant tozalaki wana na moment wana naza wana c'est-à-dire naza nano premièrement na kati ya lisumu mpo nazovivre na ndako ya lisumu et deuxièmement nazomibakisela lisusu masumu nazobima na mibali mosusu libanda. Amen.
parce que ezapena bandeko boza awa bozotala ngai bozolanda message oyo ezali message nzambe atie biso to etale bavi na biso mpona peuple de Dieu baoyo bozosala makambo wana botika ngai babalaki nga te eza na yo moto ozala bapesela ngomba libala soki ose retrouve na makambo boye kosengama na yo vraiment nzambe asunga yo mpe na yo moko otya volonté na yo ya kotika parce que tokocontinue message oyo okoyeba esika nini vi oyo ekomema yo amen. Alors ekosala sikoyo ke ntango toza na kati ya fete wana en même temps papa ya bana na nga uti voyage aye sikoyo abengi nga na telefone oza wapi moyen naloba eza te nga lobi ngai awa lelo libala ekufi nabengi nayebisa nde naza boye papa bana bengi nga kuna libala na nga lelo ekufi alobi avanda wana eza biloko ya mike azwi telefone atindi crédit ayebi tolinga komona na pesi kombo azwi telefone asimbi alobi akati ayebisinga bengai nazwi na bengi mutu toloba ke apungisi ye makanisi que nazalaki te nabimaki donc toloba mpona ye esika azalaki wana eza ke nazalaki na kati ya ndako nazalanga na ndako me nabimi na ye mpe nazongi na ndako calmement comme si rien n'était namoni yango drôle ngalobi wow oyo ndenge nini ese passé. Alors l'autre fois naquele lisusu kotala moto ebandaki kosalaka mpasi makasi babengaka ye nzamba matete nde kombo na ye babengaka ye. Alors lokola eza témoignage mpo nalobango mpona kosunga mpe bandeko bazotala biso na internet baoyo wapi babimaka na bandeko bamusicien ntango nakomi wana après avoir kopase sexe na ye nazalaki nu ayebisi nga nayebisi moto ezosalanga mpasi makasi alobi zela na mbondela mpona o bino bapasteur na bino bokendaka wana baselaka bino badelivrance bazala na nguya biso nde toza na nguya achenga liboso ye azalaki na nsima epuis nayebi ta bandi koloba makambo alobaka wana tusa asilisi eleki nango après quelque temps tobandi obeta masolo atolinga sava na biwisaka na bosani ke moto ebandi osalanga mpasi donc malembe azoluka komema ngai aye kotalisanga balivre na ye alokomoni balivre ofuta makambo mingi nga nazovoyage nazokende poto me nazotikelo numero ya maître na biso otika lobe ngai ntango aye kokende poto avant alongwa esika azali po asala oyo aye moko. Alors ntango akomi na poto atikelaki nga numero nga nayebise nalobi abengi ngai atolinga eske obengi maître nga alobi te nabengi te esinga nde nakeboye nake komatisa grade na ngai non nazokoma na pouvoir koleka ndenge nazalaki liboso. Alors abandi kotungisa obengi maître nga alobi nono nabengi te. Et ma soeur, mon frère, je te dis, na souffrir pour nous la délivrer, na démon ya mutu wana, ya musicien wana, j'ai souffert. Tant que au kende, nous avons des soins banzota lisanga makam. Na lali na ndako na nga na so bela makasi na mbetu. Na so bela na don, na so trembler, na so mona siko que on basia. Quel on dirait na kufa. Du coup, place dans la vision, parce que même si j'étais dans le péché, mais le coup les voisins, les akikati nanga, le coup la nzamba linga kingai, na bande ko mo na bande ko la kisanga makam na bandoto. Negebi dans le kanda ya Job les autres na biso na verset 33 que nzambe alobela ka biso na ba moment oto la ka mais biso ne to so ka garde te. Alors, tant na eko mona na lali na pongi na ngai nazomona na mur ya chambre place na lalaki namoni voix moko ezobima na mur ezoyebisa ye aboma ngai so ya telemi apesi nga mokongo azalaki na minu abimisaki minu ya comment on appelle ça vampire minu mibale ya minene ebimi ye boye. Alors azoganga lobi non nakoki koboma ye te moto mosusu ye te parce que je l'aime beaucoup. C'est ce que vous avez été succès na yope okozwango te. Ah, siko na monya simi mbeli wala ye na poto. Aye place nga na lalaki na mbetu. Akangi ngai na mino na ya vampire awa makila na makangi abeli nga so na banzo lela na kombo na ye. Na banzo ko yebisa ye obosani bolingo nyonso to bando sana na ngai na yolingo bomanga pourquoi. Après banzo lela bisinga tellement
mbango kima kende parce que ce côté les miens on a vampire donc mille on a essayé il faut la mélamakila ceux qui ont continué que ça là na mélayo alors tant na telemi na bandi ko kima mbango nde abandi ko landanga na couloir ce qui fait que na ko batama à l'époque je vivais dans ma campagne na ko mona à côté na kati ya tinel moko zalama na ezalama na pardon et consciemment que ça a lolo la crevette azindi wana alors donc na moni yango na ju téléphone na ignorance na bengi na bisi na lutu boy ko bangai ay bisi na lobi abengi nga parce que no benga na ko mboka abengi nga lobi na lobi chibango est-ce que ngana koko bomayo ngana koko bomote aseki alobi oyebi pouvoir oyo zala nango soko oyebi pouvoir oyo zala nango ko kay ko lo mabomote alors école tango eleki sikoyo na komo mona ngo lushi mokolo mususu na vani na chambre c'était vers 18h na oyo kasiko na vision na zo mona ya benga na téléphone wana na poto abenga na téléphone ya bisinga lobi je sais que olinga ba surprise mingi naza na surprise mona na sala nga bi surprise amo ezali abi n'est pas que olinga surprise na lobi we alobi ok kanga miso na kanga miso alobi we kanga miso a insister ndena yepe ko kanga miso ya matangi miso ayebisinga lobi fongola wana vision donc na fongoli na moni ye na mbetu en live place na lalaki siko esalinga soko na gangi na ganga bisinga kuganga te kuganga kusukanga pona nini ngabi yoza na poto comme sika aongle esika na zawa ndenge nini or azai ko luka na façon nyonso pour que abomanga parce que ba makambo na bango musique ndenge sengaka que il faut oboma olekisa bato bakotala na nombre ya basi oyo bimana bango owa pesa na chance owa pesa na étoile owa pesa na eloko ya oyo ke bango bakoki kozwa na kati nde bakooblige yo osala nini oboma ye siko ezalaki bitumba ayebi kokutana na mwasi oyo nzambe atya elembo na kati na ye nde na ye kofongola miso donc na moni ye nalobi que non oyo elekelinga alati bachapeau vous voyez bachapeau oyo ya banigéria tomonaka milai wana na baveste wana esala boye alati yango ateleli liboso na nga na nzete nalobi te abima olingaka surprise nga bimeso na poto zawa to bimelinga wa ndenge nini na ye kosutuka na bongi natala boye c'était 23h40 na telemi na bimi na salon parce que message on esala nga nzoto mali donc na komi na salon bato nyonso basi balalaki mundu ezalaki ya koboma nazwi mwinda na pelisi na vandi na kiti napelisa kaka tele boye natala na télévision moto namonaki na ndoto ye wana aza na Kinshasa na télévision na même chapeau oyo namonaki ye nango namoni ye mpe na télévision siko en live nzoka yaki mpe déjà mais nga nazalaki informé te aleki émission et en même temps azokwaka nga mpe naye koloba non oyo ekomi sérieux et ntango siko nabandi kobondela koluka nzambe lokola mpe nazalaki mwasi ya mabondeli nabandaki kolingaka kobondela malgré nazalaki na vie ya masanga na vie ya baboite na vie ya baterrasse na vie ya kolinga mibali ya batu donc nabandaki kosala yango nyonso et kosala ke naye kozwa décision siko nalobi non oyo ekomi sérieux parce que nakomi komona eti na bavision nakomi koevite mais kolingo ezalaki makasi ye mpe koyembanga kobwakanga tout ça parce que ayebi plan oyo aza nango mpo na ngai ayebi ke basengaki ye ngai ifo asala effort apusa ngai pembeni na ye na kobanda koprie sikoyo ntango babandi nakende na église moko na l'unité ntango nakomi na église wana lokola nzambe apermettre te lelo napesa message ya église wana mais en passant nakoyebisa bandeko nyonso tovandi to faire attention na baéglise église nyonso eza église ya kokota te amen surtout baéglise oyo boyebi ya minene wana surtout baéglise oyo boyebi bapasteur ya minene wana oyo batielaka biso bapano wana baza na nzambe te nzambe ayebisanga te nasi natika bango kala nzambe alobi na nga nasi nabwaka bango kala nga alobi nzambe mpe atilisaka terme ya kobwaka donc nasi nabwakisa bango kala
Alors, et au sala que na banzela nyonso na nzamba za ekolekisa ngai parce que ayebaki que naza na mission ya que lelo na telema liboso na bino na tato na monene na nzambe. Nde na yango tango na eko banda koluka délivrance à vie na ngai na bandi ko bondela nzamba eko bimisa ngai na Congo na bana na ngai na eki kozwa kumo kwa makasi na eko zwa kumo kwa makasi na kati ya kuwana na eko bima Congo na zongi lisusu na monde arabe esika na zalaki tango na eko koma na monde arabe nde sikoyo esika nzambe ayaki ko visiter ngai pe kolakisa nga gloire na ye pe kopesa nga ba message nyonso pendant 3 ans na présence ya nzambe nazalaki na mutu te nazalaki kaka ngai na nzambe. Alléluia. Na kobanda koluka nzambe na mboka nazalaki eza lokola awa te po omona papa Alex boye komone na pete kuna eza pasi komona mosali ya nzambe parce que tozalaki na monde arabe na bandai kobondela na kati ya chambre na bandai kobondela na kati ya chambre. Alors sikoyo tango nzamba komi kobenga ngai tango nzamba komi kobenga ngai mukolo mosusu nalali na sapongi nzamba bandi kotalisa ngai sikoyo sur enlèvement. Amen. Nzamba bandi kotalisa ngai sur enlèvement nalali nazomona enlèvement eye tango enlèvement eye nazomona monde mobimba ekomi molili bandeko monde oyo tozali oyo tovivaka oyo eza molili tomona lumière oyo tomonaka te tolanda sanso ebimaka likolo te tolanda baetoile oyo ebimaka te monde tozovivre eza molili omoni soki courant eke na ndako ndenge molili ezalaka ndenge monde oyo tovivaka ezali. Alors esika bana na nzambe bazali esika bandako ya bana na nzambe ezalaka image lokola soki opelisi bougie to torche nde komona sikoyo lumière ya moko ezalaki bongo. Alors, avant de continuer, na kolingana nous totanga ndeko moko azawa sunga biso na lecture totanga na mokanda Marc chapitre 4 verset 1 à 9. Marc 4, 1 à 9. Totelemi bandekoto, honoré parole de Dieu. Marc 4, 1 à 9. Je lis au nom de Jésus. Amen. Jésus se mit de nouveau à enseigner au bord de la mer. Une grande foule s'étant assemblée auprès de lui, il monta et s'assit dans une barque sur la mer. Toute la foule était à terre sur le rivage. Il leur enseigna beaucoup de choses en paraboles et il leur dit dans son enseignement: écoutez, un semeur sortit pour semer. Comme il semait, une partie de la semence tomba le long du chemin. Les oiseaux vinrent et la mangèrent. Une autre partie tomba dans un endroit pierreux, où elle n'avait pas beaucoup de terre. Elle leva aussitôt, parce qu'elle ne trouva pas un sol profond. Mais quand le soleil parut, elle fut brûlée et sécha, faute de racines. Une autre partie tomba parmi les épines. Les épines montèrent et l'étouffèrent, et elle ne donna point de fruits. Une autre partie tomba dans la bonne terre. Elle donna du fruit qui montait et croissait, et elle rapporta 30, 60 et 100 pour un. Puis il dit que celui qui a des oreilles pour entendre, entende. Amen. Bible ezotalisa biso que kona ya liboso la semeur oyo azalaki koseme abimi na ndako na ye akei mpona koseme ezali lisese adage oyo wapi nzambe azali kotalisa na bayekoli na ye koloba eke na monde oyo tozali exemple oyo apesi ya semeur ezali ngai na yo yebisa ndeko mo aza mopandi na yo exemple ya semeur ezali ngai na yo. Kona ya liboso batalisi biso ke kona ya liboso ekweyaki wapi ekweyaki na mabele pe ndeke ya likolo aye kolia yango.